lelo fallait que tu roses banda on a une banda sous et ça problème bon toye lelo pour la analyse il y a frère Mike Kalambay na bitela benga frère na benga pasteur to na benga mupagano na yebiti to beta masolo penza ya makambo ezoleka na actualité na mboka na biso ba pasteur ba osala pena bosomi ponga penza na yebiti de ma part kotala ona omona na YouTube surtout ça ya saliti za dignité ya robenga maman na nzambe na yebiti ce que Rosie na Flor Bango ba ko contredire ngana makambo tozomona na YouTube non to ko contredire yote parce que makambo to loba to yeba ki lelo ba chrétien ba zeki bato penga ki to banga bango o mona ki suki ongo sali kamto finga chrétien yo mo so ngolo ba ba bi nzambe limbisa ngai mais le contraire so tali ba biso so ba païen to tambola bien te to che papa ondenge monde ya bango lelo te parce que lelo nga ba benga gospel te ozo mona lelo nga na gospel te o mona ke différent ezali koto ya bonzambe lelo basala nzambe mingi bakomi koloba ipare ke bakomi na système ya ba contrat yango baza posa ba gagner ebele ke baninga mususu lelo ba pasteur ba oyeba te musala onzamba benga bango to ebite lelo to loba nini oyo komi kotambusa biso toke kote bangambu ya ba jeune fille na biso bandiko na biso ba sœur balimba komaka lokwa ba leur mbongo balimba zaka ba remplacer ba mari misambu ba remplacer ba sœur ebele po nini azana bonzambe na ayebi koyemba mais alingi vie apprécier azomona ke lelo po ngana bima makasi fona bima kaka misoso na chanteur moboye po to ça ne featuring po lelo abimisa ngai na yebana mais le contraire babuzoba esala matomona ba sœur na ba frère ba ko sa ba vidéo na yebite so bazana posa ba sala ba film ya ba pornographique to yeba te pe msusu nde na omona lokwa bazeki na moi retard côté ya bolingo na herbe ninga ba olisa bolingo ba trop jeune koto nga na omona ngo na partie na moi point ou elle bosso ya ngai merci ma flonza te nazawa bon naza awa makambo ezopesa kanda ezopesa vraiment kanda makasi parce que komona ba oyo tozoloba ke basala nzambe ya minene nayebi te so tobenga bango basala nzambe ya minene par rapport à quoi par rapport ya ndenge bayebana babima ou soit par rapport nde babangaka nzambe o bazosalela nzambe yango tolobaki basala nzambe ya minene mais ezopesa pasi makambo oyo komi vaut mieux kutu bokesambela ata na baeglise ya mikie ke bokesambela na baeglise ya bapaster ya minene parce que so totali lelo bamaki baza bapaster ya minene baza bapaster ya minene baza bareconni oui donc ezopesa pasi epesa pasi ya koloba kendeke esambela na baeglise ya bapaster ya minene ezosala soni makasi esa soni parce que so totali na mokolo ya lelo makambo ezobima oyoka jamais pasteur moko boye moke ayebana te nde makambo ezobima boye eza kaka plus bapaster oyo ya minene oyo tobengaka ya minene oyo bayebani ozomona bapaster bachantre oyo ya minene totoyi komona bamakambo ya pasteur na biso Moïse Mbie ndenge circulaki yena Eliane omonaki yango ndenge lekaki apart kutu kotiana na makambo ya gege te non makambo ya Eliane circulaki awa ebebisaki même réputation ya pasteur Moïse Mbie ebebisaki pe na ba réputation ya pasteur ebele mais lelo toyo koyoka pasteur nani parce que il est pas comme pasteur nani utoba Matu Samuel makambo Matu Samuel basi nde bakufi et moi si akufa ki utuko kufa avant abala oyo 4e na ye mama Kapi paix à son âme mama Kapi abimisa ki a dévoilé ki ba secret ya pasteur ya Moïse Mbie Moïse Matuta te Moïse papa nanga wana kotaka na makambo wana te ya za mosali ya solo bote na pesi mbote belé papa aussi kozali papa na ngai wana parrain na ngai na mama Jenima na France na pesi bino ba mbote belé ba bon séjour na bino kuna na France vraiment pasteur nani Moïse Kalambay non nani comme Moïse Matu Samuel circulaire toleki na Matu Samuel toye kokota na bakenda wapi asali
ye azali omona ke akotisa bato na mitema obike nga kutu ya bakenda na ndimaki nanu liboso te parce que modèle nasepelaka na ye vraiment banzembo na ye ekotisaka ngai ere nazalaka vraimen na bapriere na nga ekotisaka nga mais koya koyoka bamakambo elekaki ye voilà nayaki kobaye ye toye kokoma makambo ya Mike ata bino moko bamakambo ezopesa kalambai ko ezopesa kaka bango soi-disant basali ya minene bachantre ya minene ezocircule kaka boye et puis balobi esili te ezocontinue oyo épisode par épisode donc ezopesa pasi makambo oyo bapapa basali ya nzambe soi-disant basali ya nzambe ndenge toyebaki tobande kozwa bino na bavaleur ozomonaki bavaleur esili barespect esili donc tomonaka banzoto na bino na bayoutube na réseaux sociaux donc ekomi lokola eloko moko bosimbi babiloko na bino moko sikoyo bozoya nango na réseaux sociaux puisque totalaka ntango tozotala ale epesaka bino basuccès na bino c'est comme si bino moko bozosala yango antuka ezopesa pasi na kati yo maloba te ngai nasambelaka na église Pierre Vivante et pas pasteur nanga apôtre Romain Mangala nasali kuna je crois 20 ans banda na banda kuna mais ça na bato mususu bande koyebisanga amele yo so yebani okosambelaka na église ya 5 personnes te mais église ya 5 personnes wana nzambe ayebi yango donc nzambe apambolaka pasteur nanga apamboli mpe nanga mpo nini mpo naza fidèle na nzambe nanga po soki namonaki même mabe ezali pa pasteur nanga nakobenga pasteur nanga nasoli papa po toza baza bato baza mai na makila papa boyo osali mabe mais nakolonga na église nanga te mpona kota l'église mosusu mpo nayebani non et nazokamwa lelo péché oyo biso yebi ke exemple opesa exemple nayebi ke tovandi boye bayebi so ke kofinga eza mabe oyebi ke kofinga eza mabe mais tant yo fingi conscience oyebi ke eza mabe mpo na yo c'est lisumu eloko ezokambwisanga video nga nauti komona tala na video yango koexpose yango eza video yango oyo tozana yango eza te po bolobi bamisusu balobi pardon na kati to bamisusu balobi eza nango ye te eza Mike te mais bavideo oyo batindeli biso ozomona ke Mike yeyo elongi ya Mike yango oyo oyi te ke aza moto oza na baposa ebonga ovandi na mwasi moko osala makambo no nyonso eloko eza mabe makasi nayebi ke oyo naosala eza péché et surtout oza mosali na nzambe mais osali yango comment okosala nayebi te nakoloba na ngango awa okosala rapport sexuel te pas osala rapport sexuel nzambe asala place oyo na eloko nango mais yo mosali na nzambe osala rapport sexuel na nsima ya mwasi eya péché autant yo consiste ozosala yango mpe bafilme bango baza mpe na kati ezalaki filme baotiango na kati ya nzembo mzukoto alleluya tolo baya filme la vie est belle o nini bosala et puis bozala bafamille filme la vie est belle esila succès te ezali kasi deuxième partie yango wana ya Mike Kalambai na vie est belle ezalaka te partie yango bango baotya na kati comment se fait-il bozala baparent bozala famille bandeko bana eloko ya bongo mpenza na réseaux sociaux pourquoi et puis komona motakala ya motu eza chose grave namona ezala nango bango monango normal nakala ezalaka bapibie yo olala te okanga mpe na ndako obanga yango ozomona tozolobake eza bapratique na bango bayebi esiko basimbani bayebi esiko basimbani tape moyindo salut au drapeau balobi Mike mpe koto na savoir faible bazolandela ye nini ngozi totalaki onga na yo ti totali onga video onga na yo abi oh Mike bana wana ya nini bana Londres baleki ye mwana Londres aleki paster na biso tozongi no na mwa lisolo lisu tozonga nsima lelo yo olobeli likambo ya baeglise
lelo bato belé baoyeba te nakoza na mo église nanga tozala na biso mwa 20 na biso pasteur ayebi tout le monde lelo fleur ayete ameli ayete pasteur ayebi ke ameli ayete pourquoi mais soki baéglise ya minene bozokende wana pasteur ayeba yo camp po pasteur ayeba yo il faut osemaka ndesi ba 100 dollars ba 200 nde pasteur atia yo camp eza pasi mpo mona pasteur ya monene ke mondimi moko swat akufeli swat abeli alandeli ye ayeti na ndako ayosala prière ezalaka te bango bayaka epa bato bakenda bapesa ba 5 000 dollars ba 10 000 dollars oyo bazoseme bazosimba église nde bango babisika bapaster aminene ozomona eza bien te biloko oyo eza kitoko ata mokie teolingoka église okuta na kati ya mokili kasi lelo tozomona mokili na kati ya église akenda pio wana nani kombona nani Elvis Makola Elvis Makola pa yemba Elvis Makola pa yemba l'église ekolo kati ya mokili finalement siko filma to vivre ndenge nini makambo ba frère ba pasteur basala ete yakata bango moko te to bomoni muninga moko sasa to bakenda sala kyangwa pourquoi pas ete ki bango ba frère Mike nyoso ete ki bango te poani siko to mona eblo c'est que lelo so to zui ba téléphone ba sala nzamba mineno ba chantre au continent de mais au sala crise voilà ave na yo on va seka ba téléphone ba sala nzamba yango moni ba sœur en Christ lelo aye église boya kota pasteur na longité poani ba bimaki na pasteur moi eloko rosi olobi mochoko olobi kobima na mosala ya nzambe eza péché moko grave ata pasteur aza na mbongo ndenge nini ser fongola mato oyokaka bino tolingi kobima na basala ya nzambe bamama pasteur bakombolaka baeglise oyo naketikela pasteur biloko na biro oyo nakesala boye yo moni pasteur aza na nzoto aza motu epuis soki epai ya mosali ya nzambe ezali na teni moko boye oyo ekosalaka pasteur akoya te mais yo moto bima na bapasali na nzambe po akoya yebake masumu na ye ekomi ya yo ya solo eza pe eloko pe susu tomokila bamama pasteur na biso mawa mama pasteur nesi bamama Lorraine Pongo boye azobanga nzambe ayebiki mobali na ngai akelala veye na bandime mais mobali mosusu akende ye kodécouche sikoyo biloko boye vraiment nzambe batela mobali na pe pasteur yango ya pe mama pasteur pe gentil keye na cuisine keye sala nyonso ndenge olingi pourquoi bozonyokolaka bamama pasteur na biso nazoka na mawa bamama pasteur mwa mobali osala mabe mais azovanda na yo kaka epuis na wana sikoyo tolobi kota bapasteur kota baseur oyo bazokweyisa basali oyebike lelo na baeglise ekomi baseur bango mo bakomi koprovoke bapasteur bilo mosusu tozokondane mpe bapasteur me baseur oyo bazokweyisa basala ya nzambe mingi basala nzambe baza bato lokola biso baya na mai na makila ndenge ya biso ezotambola nde ya bango ezotambola baza mpe na baposa ya nzoto me omona ta mosusu mosala nzambe afandi boye ser ye moko azoya kokweyisa pasteur neti toloba nanu oyo awuti ko ser nani komone nani zawadi epuis oza femme mariée oza femme mariée mama ate kuta eza kipembe esali eloko te ifo kobanga ntango ozosala eloko bolobi ke oyo nazosala nzambe osepela to nzambe osepela yango te oyebi ke wana aza mosala ya nzambe yo mo oza femme mariée oza na bala sikoyo oyebisanga libala na ye ndenge libala ndenge abomi na ye libala boye sikoyo osepeli alobi mobali na abomi libala te alimbisi ye mobali bon nayebi te wana nayoki yango ka epa na bino version na bino ke bobi mobali alimbisi ye parce que toyokaki yango déjà ke partout ezolobama ke mobali aboyi ye moko alekaki abike libala na ngai ekufi libala na ngai lelo ekufi sikoyo mobali po alimbisa mwasi bon nayebi te mobali foma na likambo yango epuis baexpose mwasi na yo boye donc olimbise kaka na facilité boye eske bino boyoki version mobali na ye aleki ye moko alobi alimbisi ye mokokaka ndenge kasi te akenda kaka lokola ndenge ser na biso oyo mpe nani Deborah mobali ndenge babibiyaki ye mwasi balimbisa ye mobali ye mpe mwasi ce n'est que normal mwasi biso basi nzambe kaka po so likambo ekwei mama yo oza mama ifo kita kaka ifo boma moto mais mobali vuma oyo aza mobali ya solo mama likambo boye po limbisa mwasi eza fakaka boye esalami kaka sikoyo makambo mpe na esili kosika ezobima mobali mpe ka alimbisi aluki ndenge ose défendre mobali basekaka ye te basekaka nde mwasi mobali soki aki kolinga mwasi
atsala mwasi na ndako akelinga mwasi mosusu libanda alingi susu alingi eta basi 5 mpona mobali balobelaka ye te mais soki yo mwasi bakangi yo na mobali meyebaki osambwe siko osambwe yebisanga siko na likambo bongo mobali akolimbi soki facilementsikoyo ye mobali na ye tokomprani te po eza poto mobali aleki te ye moko alobi na monoko na alobi ke mobali na nga alimbisinga wana lokuta biso toza kuna na ndako na ye te oyo ezoleka ye na mobali nde kuna mpe eloko mpe azoya po amorie bato sikoyo mabe ya mwana mwasi yango mpe eloko nini omona mabe mpa ndeko na biso zawadi yango kosala baémission omoke on dirait kanaki paster na biso maiki ke akangaki na makasi yoyoki te baversion mosusu ebimi balobi ke non il paraît pasteur moïse mbiye nde atilize donc ayebi likambo wana moïse mbiye ayebi likambo wana il paraît ye nde mutu sikoyo kotala mpe ndeko na biso ya mwasi yango akomi kosala baémission balive kolobaki maiki eloko ekamisanga makasi alobi yo le bakende koyemba na studio basilisi paster aoke kodepose bato moko ye kutu bake kotika ye batiki ye bake kotika ser mosusu ako maiki abengi ye ayebisi ke olali oyo nalali te na oyo ozwa otokende yo oza na ndeko libala sikoyo eloko ekamisa ngai na te wana maiki abengaki ye mobali azalaki wapi mpe alati ake amati na voiture maiki mbula ende kobeta ake maiki ameme na chambre na ye bakei na kati ya chambre na ye mpe omona asa lese maiki to procédant maiki tobandi kosala makambo na yo mpe frère maiki yango tosilisa likambo biso bandeko bato biso totalaki yango te alobeli ya maiki basali makambo nyonso maiki alobi na yo tenga siko na nini tosala na ndenge ya nsima bandeko tala no imagine mwasi azoloba buso babongo babimi na maiki na ndenge ya nsima nde azokaki makambo nyonso azoloba makambo ya bongo mobali na ye mpe aza na après bolobi ke mobali nalobi siko biloko bongo aza mwasi biloko bongo ya mobali oyo nzambe akela biloko bongo sikoyo Amelia Fleur Bank muta bongo siko akoteya ngai nga mpe nayoki mateya na ye akangi nga na mobali mosusu yebisanga kaka wana bazosila na wana epe eloko publication basex tap wana ebimi boye na te mobali alimbisika na mobali alimbisi seke mobali mpe aza di nombre na makambo wana ayebi makambo wana seke ye mpe asalaka yango vraiment mpo mobali opena mobali mpe alokwa badadi fundu mpenza amoni ono eloka boye o ata kutu ye kutu ata kaka message apamba amoni na telefone boye aussi nga kutu yanga kutu mama kisesebe metuwana ngai yo yebi krisia esebe meti noir mobali na nga mpe ndamoni nga na video to na mobali mosusu wana ape apamba kutunaosispe okinono mabe nga na ondima ngo nanu te parce que ebimi na monoko na toyoka na monoko ya mobali aleka parce que mibali mpe bazala biso makambo boye eleki mibali balekaka balobaka mobali aleka aloba aconfirme biso ke non nalimbisi mwasi na nga botika makambo wana nga mo nalingi esala mabongo tondima oyo alobi ke mobali na ye elongi ezolakisa qu'est-ce qui prouve ke mobali na ye nde moto mobali na ye alobi ke alimbisi ye mama nalikambo boye ye mo mpe te ndenge azokosama na anglais asalao 3 fois na mutuka na chambre et puis na so na hôtel ata yo mokoyo na ka oyo tokondane pasterbango mibale baza mabe mpe baza bango moko te bana basere ebele oyo banyonso balekai na majabu wana eza yango mpenza sodome e gomore majabu wana eza sodome e gomore parce que natikana kosambela non oti kosambela pwani yo kenda osambela mpona bapaster tokenda osambela mpona kobongisa lobi na yo bia kobongisa bokonzi ya likolo moto aza na kondima mokie ntango azotala biloko bafrère bapaster oyo batiaka bato mabongo baosala babetisa bongo baosilisa bato oyo baza na kondima mokie ebele mpe lelo batika kosambela mpona makambo ya boye ebele basambela te mpona bapaster na biso mpona baréputation ya bapaster na biso okaka nganaki ekosambela bapaster na biso makambo azosala
eloko nini ezoteya biso ozomona et donc ebele babungisi banzela et puis na ntango suka nzambe nzambe akofrappe bino nzambe akofrappe bino parce que tokomona bapratique oyo eza nyonso makambo oyo bible elobaki yango ekomoba etala eza hasard te omoi babiloko ezobima eza hasard te ma chérie eza ta ya suka oyo nzambe ya bible elobaki ke na ntango ya suka bokomona makambo oyo ekobima nyonso bible elobaki yango nzambe akomobimisa bango na poasa mpo tobande koyeba bapratique na bango te tobande koyeba bango te mais lelo nde tokomi koyeba bango aparti ya biloko mpe nzambe nde ezopermettre biloko ntango so nzambe akota eka epasere wana abando filme pour ke biloko aboye bima mpo so frère wana filme te bango te nzambe nde ça rapport sexuel ezala eloko moko secret entre mwasi na mobali eza délire na bino yo mwasi na mobali kasi bango azokola nayebi te te eza santima bango bamileba basanga bamileba babiloko na baposa na bango vraiment bandeko biso komi na biso na suka toyaki kaka kosala baanalyse ya makambo oyo ezolekaka nga rosi naokondane mwasi parce que mobali asambwaka te mwasi nde asambwaka paster mike akoki kosambwa etanke parce que aza mosali ya nzambe azoteya bato yango moni baconséquence oyo lelo so bakabona na peniel abomba mpe ebele topesi peniel raison na makambo oyo ezoleka mais lokola mobali asambwaka te biso basi tosambwaka tokanga makona totya bepampa tokangi yango nde tobinaka na bale nde tozobina dansi yango okangi makolo na yo yaye ezala bien torespecte mibali na biso babali biso yo okesala mabe seki mobali no na ndako aza aokoka te mpo oyo mobali no aza nango yo oke kolukani libanda moto lokwangana na mobali nanga te baplace bahôpitaux ezebele bokoko mpe ezali bokoko ezali nango baretraite yo lelo mobali apesi yo alobi na bali yo me sala mosala ya nzambe yembela nzambe me oke kokosaka mobali no tala lelo omoni tikaka bobimaka na poisson tika bobima na poisson mibali basi na bango bayembaka bokata basi wana bokata basi wiki basi yango mpe bazala su na respect avec mibali na bango bamonaka bakoma bastar bobanga su mibali na bino te mobali obali mwasi na yo kaitia ye na oyo oyebi ke mwasi na nga mpena banga nzambe makasi yaye akozala su na confiance na ye te parce que omi kobanga tala lelo bapibie siko nani azopibiaka bino ese bino moko to banani point d'interrogation tokomi na biso na suka nga na kobakisa boye balobi na lingala fo kokimaka lisumu na français fuyez l'impudicité frère Mike yo monaki yango ezalaki lisumu mpona nini okimaki te epuis natali video moko frère Mike alali pokongi profondéirement alali mwasi azofilme ye liboko likolo atola mwasi sikoyebisaka donc c'est que ntango bosalaka makambo wana boyebaka yango mpe bosalaka yango na nko mais boyeba yango ntango asuka ezali nzambe akojuge bino yo natindaki yo na mokili kuna mpo osalela ngai natindaki yo na mokili mpo osalela ngai mpo oyembela ngai eloko nini oyo opesaki na bana nzambe mpona kosumukisa bana nzambe en tout cas balobaka vengeance eza ya nzambe makambo osali vengeance eza nzambe akovenge bino epuis yo mwana mwasi ozoleka mpe ozoloba obitango naotala na ntongo naotala yo naoki yo mawa naoki yo pena mawa mwasi azalaka bongo te mwasi amibombaka yo mwasi ndenge ozoloba naoki yo mawa obebisi libala na yo obebisi famille mpe famille na yo c'est la honte en tout cas na mwasi na ye moko nani yaye moko nani mwasi acte osali vraiment na regrette soki basi nyonso mokili bazalaka lokwa yo en tout cas nzambe fa boma basi tout ongo na koloba yango napesi merci wana opesa epa na yo moko obosani tobandaki fleur obakisa likambo obakisa pene eza te parce que makambo moi banda tobandi émission na oseka te nazala ya mona oloba na oseka me na oseka te parce que ezopesa pasi mpo basala nzambe oyo nzambe atia bino wana mpo bolakisa biso nzela oyo ya bokonza likolo me bino bokomosala makambo mosusu ezopesa vraiment pasi ezosala mabe mais so bozokanisaki bapratique na bino yango wana ekopekisa biso kosambela neti nga na otika osambela te mpo na yo frère Mike osali eloko bongo etali yo na nzambe na yo nzambe akojuge yo na ndenge na yo na misala na yo nga na osambela napesi mbote ebele pa pasteur tonton bangu omosala nzamba solo oye vraiment ateyaka liloba nzambe mpe azosalela yango aza exemplaire eza te lokwa bapasteur oyo ya minene tozobenga ya minene ya kombolo bokoma na bino bastar bozosala bafeaturing na bamusicien mokili bozoyemba na bamusicien mokili bozosala donc nyonso yango bokoma omonaki bokoma na bino bastar ole bolakisa biso nzela ya nzambe bolakisa biso te mais nzambe aojuge bino tosi tokomi na batemps sukati tokoyebana
tokoyeba ba oba okenda ba oba otika po bino bozote so tonga midi pourquoi voilà donc yo quant à yo mama oyo sali yango soki komone nani so nani wazaji soki wazaji yo to sali yango donc yo vi na yo zwa kaka okwisa basala nzambe donc monika mosala nzambe bo il faut bima kana